Merci ma Marie, Nzambe apambola yo mpo na liteya liboso opesi biso. Nzambe apambola lisanga mobimba mpe napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Aleluya. Naotonda Nzambe. Mosantu, mosantu papa, kumbama obongeli lokumu, obongeli masanjoli mpo obongeli nkembo. Totiki ngonga oyo na maboko na yo. Nzambe nga nakiti na se na yo Nkolo mpo ete yo mata. Liloba oyo ekowuta na monoko na nga Nzambe ewuta kati na nga te na bonzoto mais kowuta epayi na yo po ete monoko na nga eza na nzoto ya masumu. Tika ke liloba tokoyoka Nzambe ebikisa biso, etelamisa biso, ezongisa pe mabota na biso oyo epanzana na tongo na lelo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, amen, amen. Lelo toyebi yango eza mokolo na biso vema toyekolaka ndenge nalobaka ntango nyonso toli eza na mwana moke te toli eza pe na mokolo te bana na biso meme tozobota ezalaka na ngonga moko ntango biso tozo kodeborde tanke bamama bana bazongisaka biso na nzela finga kaka mwana Mwana akoyebisa yo mama mais yo olobaka na biso ke Yesu alingaka te tofinga bongo yo moko ozofinga mpo na nini? Mwana apesi yo deja toli mais Yesu alobi kosala lisumu te mais yo mama ozosala masumu mpo na nini? Mwana apesi yo toli yango wana toli eza na age te. Lelo tozali na mokanda ya Liki 15 Ole tobanda yango na verset 11 mais tozobanda yango kaka na verset 18 ti na 21. Ma Mireille soki oza disponible okoki kosala lecture na Luc 15 18 à 21 tokokozwa kaka mwa ba image moko wana mpo to developper sujet. Amen. Amen. Toyoki lecture ndenge esuki. Mikolo oyo nyonso Pasteur Abonga ateyaki biso bilamba ya kitoko na bilamba ya mabe. Awa pe na suka ya liloba oyo elobi bongo balobeli elamba alongola elamba ya mabe pona alata elamba ya kitoko. Bien aime toye kozwa image oyo pona toyeba ke lelo tozali na, na education familiale. Verset oyo tokoki kozwila yango na lolenge ya bomutu pe tokoki kozwa yango espirituellement toyeba ke batata oyo bazolobela awa baza na image mibale. Tata Yesu pe tata ya nzoto. Ba image mibale bazopesa biso na kati na mokanda oyo. Bazoloba na biso mpo na ntina ya mwana oyo akendaki. Mwana wana abungaki nanu te, akendaki nanu ya liboso. Soki tobandi yango na verset 11, asengaki akende. Mwana amimonaki ke akokaki na ye, asengi nzela epai ya baboti. Lelo pe meme na kati na b'eglise tozali komona yango, evangeliste azosenga nzela epai ya pasteur na ye. Mpo na nini? Ye pe ministère na ye ekoli, ye pe alingi akende na ye, akende kosala ya ye. Wana evangeliste oyo na kati na eglise aza deja na groupe na ye oyo bazotia ye poids po ete evangeliste wana ntango alongwaka na eglise amemi mpe groupe na ye wana oyo etiaki ye poids bakei bakei mpe kosala ya bango mpo na kokoma baresponsable mwana oyo mpe asalaki bongo makomi ezali koloba asengaki tata na ye Asengaki ndambo ya bozwi epai ya papa na ye. Papa akufi nano te, mais ye aluki deja heritage. Na yango, bien aime lelo eh, temi na biso ezali ke misisa ezali pilar ya libota. Bien aime, ndako oyo ezangi pilar eza ndako oyo etelemaka te. Ndako oyo ezangi misisa eza ndako oyo etelemaka te. Ndako ezangi mabanga eza ndako etelemaka te. Bien aime, babriki soki bakangisi yango na mire, soki batie yango sima te, bamire wana ekokangama te, babriki wana ekokangama te. Sima nde moto ekomaka koli nango. Bien aime, mpo na eyeba kokanga babriki mibale na ntango ba. Basangisi yango. Eza pe lokola biso na kati na mabota na biso, fondation ya libota ezali Yesu bien-aime. Me na kati ya ndako pe mama na papa esengeli azala fondation, azala fundement, atia ba pilare ya makasi na kati ya libota. Yango lelo tozali koyekola ke libota oyo ezangi Yesu ezali na bokauki bien-aime. Libota oyo eza mal organise ezali na bokauki. Libota oyo etambolaka na desordre ezali na bokauki bien-aime. Tata oyo azwaki biloko ye azalaki na yango, apesaki mwana na ye. Ndenge tozomona bana awa na poto, mwana soki ngonga na ye ekoki, anva kutu 18 ans, mwana azosambela, ondira sote bambula, akende kokoma mbala moko na age ya liberte, po ete ayebi ke 18 ans, abosani ke ba facture ezali, po ete ayebi ke na 18 ans akende kovanda esika ya ye moko mpe akosala eloko ye moko alingi. Aleluya! Amen. Me bien aime, mwana oyo azalaka na kati ya ndako, oyo atosaka, aza mpe mwana ya lipamboli. Eza mpe mikolo elekaki toyekolaki na lisanga Maranata, bateyaki biso ke mwana mpe na kati ya ndako akoki kobunga mpo na bizaleli. Soki comportement ya mwana na kati ya lingomba ezali malamu te, na lingomba mpe tozali kobunga bien aime. Tozobungila kaka na libanda te, na lingomba tozali kobunga. Memi bana na biso, biso mpe tozali mpe na bapara oyo babotaki biso, quelque part mpe tobunga nzela. Esengeli tozonga na makolo ya Yesu. Aleluya! Yesu azali mokonzi ya libota bien-aime. Famille ekoki kokabwana, me Yesu asangisaka famille oyo ekabwani. Eh, famille oyo ekabwani ezongaka ndenge nini? Soki bopusani liboso na Nzambe, Nzambe azali mobateli ya libota. Nzambe alakisaka nzela bien-aime. Bible ezali koloba na biso to na kati na bomutu na biso, soki totali libota ndenge ezalaka sude, eh, libota eza sude ndenge nauti kotanga misisa na pilare, misisa ya libota yango nde ezali bapilare na kati ya libota bien-aime. Libota oyo ezangi misisa eza libota oyo ekweya, libota oyo ezangi misisa eza libota oyo ekauka, libota oyo ezangi boyokani eza libota oyo ekauka, libota ezangi dialogue bien aime eza libota oyo ekauka, libota oyo eyebi kolimbisa te eza libota oyo ekauka. Eloko nyonso bino bokosala bokoyeba kozonga kaka na rond point. Alleluia. Balobi ke mingi mingi nayokaka ke singa libota ekatanaka te. Bien aime, eza na basinga oyo ekatana na lolenge ya mabe, me singa wana soki ekatani, ekatanili na mokili, ekatanili na libanda, me na kati na makila ya libota mosisa wana ekatani te. Aleluya. Amen. Mpo na nini mosisa ekatanaka te? Ata kutu bopanzani, bamisusu baza na Europe, bamisusu baza na Afrique du Sud, bamisusu baza na Angola, bamisusu baza na Amerique, bien aime, me bino, bino nyonso bozali kaka na source moko. Aleluya. Amen. Source ezalaka kaka moko. Yango sikoyo babengi nde misisa ya libota eza pilar, bien aime. Pilare soki ezwi ndako, pilare soki ekweisi ndako, yebaka ndako wana batengamisi bamire. Soki bamire ya ndako wana eza ya kotengama, mire mopanzi ekoki kokweya. Me soki pilare ezali tout droit, bien aime, mire ya ndako ekweyaka te. Tomona bandako ebele ekweya, ebele bazotonga ba etage na Afrique, ba etage ezali kokweya. Eske fondation nango eza lolenge nini? Betapi ekoki kokatana nango bien aime, betapi ekoki kokatana, me fondation, fondation bien aime, misisa ekatanaka te. Loba nde pilar ekokweya bien aime soki batia yango likolo ya mabanga. Me pilar ntango basalaka yango, batimolaka libulu, bakotisi bibende ya milai, bazwi bibende ya mike, bazwi pati ya sima na mabele na mabanga nde bakotisaka na pilar wana. Libota mpe ezali ndenge wana bien aime. Me biso pilar na biso ya malamu, misisa na biso ya malamu eza kaka liloba ya Nzambe, ezali kaka kombo na Yesu. Ata mwana mwana akei ndenge nini? Mama, esika yo otikali, telema, yika mpiko, bondela Nzambe, belela Nzambe. Oyo aza, oyo aza etapi te, me oyo aza pilare ya ndako na yo mpo na kokangisa bana. Aleluya! Mpo ete misisa esengeli ezala sude, bien-aime. Meme nzete ya linioko, nzete ya linioko, soki si bokati deja mabe na se kuna, soki manioko nyonso esili, nzete etelemaka lisusu te. Na yango esengeli ke biso baboti esengeli tozala makasi, toyeba kobatela misisa, toyeba kobatela bapilar, toyeba ko, pardon, toyeba kobatela betapi oyo biso tozali kobimisa na se ya mokili. Po ete libota oyo ezali kati na Yesu, bien-aime, nzete na yango ata etengami, ekweyaka te. Omonaka nzete oyo eza ya kotengama, me nzete wana ekokweya te, bien-aime. Bokokamwa kaka nzete wana ezongi tout droit. Nzete wana etengami mpo na nini? De fois ba difficulté na kati na mabota na biso, nzete na biso ya kondima ekomaka mpe na kotengama. Me mwana oyo akendaki, bien-aime, papa apekisaki mwana te. Ndenge biso bapara ya lelo tokoma bakuluna, mwana alobi boye otelemi, mwana azongisi boye otelemi. Biso bapara ya lelo toza bapara ya androide, bien-aime. Mwana soki atie ha, mama atie ho. Mwana eloko alingi, mama alingi te. Eloko ya malamu na ya mabe, desordre ezali kokota na kati na mabota. Me papa oyo atikaki mwana kei. Yo oyo olingaka kobima eglize, bima na yo. Yo oyo olingaka kosambela te, vanda na yo. Yo oyo olingaka kosala oyo misala ya nzoto etindaka yo, sala na yo. Me yebaka yango, epai yo wuta, bapilare ekweya te. Epai yo wuta, misisa ekweya te. Eza kaka ya kotelema, bien-aime. Aleluya. Nayaki kozwa exemple ya bapresident, ya batravaillere nyonso. Ata kutu batindi yo na Amerike okenda kosala, mboka na yo ya Angola na Congo oza kaka na necessaire nango. Ata pushere wana lelo toniataka to, to yango lisusu te awa. Ata pushere wana lelo ederangeaka biso te, bien aime. Pushere na biso wana ya Angola, pushere na biso ya Afrike eza kaka necessaire, po ete mboka na biso nde misisa. Bato oyo ba Amen. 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 Nabandaki koloba eya na sansi ke meme president, baministre, bamillionnaire, bato nyonso oyo bazali ke batangama bakombo, bien-aime, ndenge ezalaka kaka ke mutu na mutu aza na place alalaka, bango mpe ezali ndenge moko. Mutu na mutu suka na yango azongaka na source ya libota na ye. Tozali komona Obama. Obama ntango akomaki president, bien-aime, tomonaki ye na mboka ya Keni, akendaki koluka bakoko na ye. Peut-être banda abotamaka tikala komona bango te, me mokolo wana Obama azwaki makasi ya kokende Keni mpo nakenda kokutana kaka na libota na ye. Na yango source ekufaka te. Mwana oyo amonaki lolenge ye akendaki, Bible elobi na likolo aliaki na bangulu, alalaki na bangulu, asakanaki na bangulu, mamimonaki salite, amiyokaki nkele. Alobi ke non, ngai esengeli nazonga na source. Ntango azongaki na source, bien aime, ayaki kokuta misisa ndenge kaka atikilaka misisa, ndenge mpe ayaki kokuta misisa. Aleluya. Amen. Akanisaki kozonga na source mpo ete amonaki kabungaki nzela. Na yango yo na ngai mpe soki tomoni tobungi nzela, lipamboli na biso ekokuta biso na libanda te, lipamboli na biso ekokuta biso na reconnaissance. Azongaki na ndako na sine ya reconnaissance, alobaki tika nazonga epai ya papa na nga. Yo oyo longwa eglize, zonga eglize. Yo oyo osambelaka lisusu te, sambela Nzambe. Yo oyo okoma komona makambo ya Nzambe na baaventure, ndimela Nzambe mpe zongela Nzambe. Mikolo elekaki bateyaki biso na Maranata, mwana mpe oyo azalaki na kati ya ndako bien-aime abungaki nzela. Mwana azali na kati ya ndako, soki botosi ezali te, azali mpe kobunga nzela. Na yango bien-aime, na signe ya reconnaissance, Bible ezali koloba na Jeremie 29 11 ke Nzambe abombeli biso bonheur, mabombeli biso malheur te. Aleluya. Lipamboli wana mpo na mwana fo azonga na source, akomprendre ke misisa eza necessaire, papa na mama mpe mpo boyamba ye, mpo mwana oyo akanisaki soki nazongi epai ya tata na nga, akanisaki kozonga epai ya tata na ye, mpe tata na ye akangaki misu te, afungolaki maboko mpo na koyamba ye. Eske yo ntango olela kobengaka nani? Aleluya. Amen, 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 amen. Na yango tobelela Nzambe na kati na mabota na biso. Belela Nzambe na libota na yo. Jean D1. Yesu azala mwinda na libota na yo. Yesu azala guide na libota na yo. Yesu azala motambusi na libota na yo. Nzambe alola pambola biso. Soki yaya azwi leki ayoki mabe, soki mpe leki azwi yaya ayoki mabe, kokabwana ekoti na kati. Moko mosusu oya kobima wana, ye mosali nini, abimi lokola arbitre, asalaka soki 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 ake epai ya yaya, alingi asenga, atangi mabe mpo na leki ye kuna, moni kutu nde asali boye, ye kuna nde azalaka boye, ye sikoyo ntango akopesa ye, ntango mosusu azwi mbongo, akei lisusu epai oyo mosusu, akei suka koloba ndenge moko, tali kutu nazali kuna epai na ye, tali ndenge alobi mabe mpo na ye, ozomona azocree kaka kokabwana. Yango wana vraiment tokosenga na Nzambe na biso ayokela biso mawa mpo na makasi na biso moko tokoka te komilongola na mosala oyo moyini aye kotia na kati ya mabota. Moyini atii mabe na kati ya mabota mpo ete mabota ekabwana, mpo moyini alingaka mabota te. Nzambe nde asala mabota, mabota ezala. Nzambe ayebi pourquoi asala mabota. Akoki kolongola, alongoli, aye kotia na kati ya libota, alongoli kuna mpe aye azwi azwi bobotami bokomi ebele, ye moko ayebi pourquoi asangisi bino. Mais lokola asangisaka biso na kati ya mabota, moto na moto azalaka na etoile na ye na kati ya libota. Ndenge Nzambe asangisaka biso, moto na moto aza na etoile na mosusu. Okomona mosusu Nzambe atia ye liboso mpo te aya kosunga libota, mais yo sikoyo ye atii liboso, Nzambe atie liboso mpo asunga libota, yo moto ya mibale okomi koyoka sikoyo zuwa na moninga oyo Nzambe oyo aza liboso. Pourtant Nzambe atindi ye wana mpo te bino libota oyo ezwa valeur, mpo te libota wana ekoka kobikisama. Mais yo okomi ko attaquer ye po aza ndoki, soki azui mbongo azuaka mbongo ya kisi, ekomi kisi, azuaka mbongo ya kisi, asalaka boye, asalaka boye, nionso wana kaka pona pona nini ye azui, pona nini ngai te? Yango wana tozo senga na Nzambe ayokela biso kaka mawa, apesa apesa biso esprit ya koyeba kososola, po nionso pouvoir nionso ewutaka na Nzambe, nionso classement oyo Nzambe moto asalaka yango, oyo obima liboso, obimi ya mibale, obimi ya misato. Ntango tozobima wana, azotia moto na moto na moto na mafuta na ye, moto na moto na ndenge ya kotambola na se ya moi, moto na moto ndenge ya kosalela. Mais yo koyokela moninga mabe te, po soki moninga wana azwi, oyebi pourquoi ye azwi te. Mais yo ozoyokela ye mawa, ntango mosusu lobi eza kozala tour na yo, mais yo ozo combattre ye lisusu liboso. Mais ntango ekokoma tour na yo, bako combattre pe yo. Po ntango yo olobi ke moninga Nzambe apesi liboso asimbi na kisi, mais ntango yo pe Nzambe akopesa yo, bakotuna yo ke mais yo pe tomoni lokola osimbi. Oh te, nga nasimbi, ewuta asimbi te, ewuti na Nzambe. Mais pourquoi ya yo ewuti na Nzambe, ya moninga ewuta na Nzambe te? Omoni? Yango wana vraiment tozosenga na Nzambe ayokela biso mawa, azongisa bolingo kaka ndenge mama awuti koloba, azongisa bolingo na kati ya mabota. Bolingo mabota esili kokabwana, mabota ya malamu eza surtout awa na poto. Bokoki kozala malamu, bozalaka na bino malamu na Afrique, bozali kokabola mwa lisonga ya nkokola lipa, mais soki tokomi awa na poto kokabwana, tozomona na poto kokabwana moko nanu yo omona na mokili te. Okomona ndeko abengisi ndeko na ye, abengisi ya ye, azwi na kati ya ndako, ndeko wana kaka na kati ya ndako ya ya na ye, akomi lisusu kobima na mobala ya na ye. Tala kokabwana. Abosani ke ndeko wana amoni pasi na mbongo ezalaka na poto awa. Mbongo ya poto mbongo ya pasi, moto akangisa mbongo na ye te, abimi abengisa ndeko na nga aya poto, ye pe akoluka vie na ye, aya pe ndenge moko pe akosunga nga, mais ye akomisi ye mobali na ye na kati ya ndako. Tala bokabwani place ekoti. Or ke ndeko na abengisaki ye pona bongo te, ndeko na abengakisi ye po ye pe azala bien na kati ya vie na ye, aya pe koluka ndenge bato mosusu bazoluka, mais tala ndenge ayaki kotia desordre. Mosusu ozomona ndeko abengisi ndeko na atie na kati ya ndako, ndeko azoluka moyen kaka akende kotia kasongisongi epai ya mobali mpo te mobali wana aboya ndeko na ye azwa ye aremplace ye. Tala bokabwani ndenge ekoti, tala bokabwani ndenge ekoti, boyokani ekozala lisusu te. Yango wana vraiment tokosenga na Nzambe na biso ayokela biso mawa, ayokela biso mawa na modele oyo mokili ezokende lelo. Na Na modele maboti ezokabwana, na modele bamama mama na bana bazokabwana. Mwana, mwana akoki kozala na problème, aye koyebisa yo mama, mais po il fallait sikoyo mama ofanda mpe raisonner ngo: mwana na nga alobi na nga boye mpona te te, longwa, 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 makambo so pamba pamba, mama, mama apesanga te, non, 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 longwa, longwa, nayi koyoka ye te. Ena ozomona sikoyo mwana kozwa su courage ya kolobela likambo ndenge nini? Mwana kozwa su courage ya kolobela likambo te, mpo soki alingaka ya kolobela, mbala moko oyo bandi kokanga, mbala moko oyo bandi olingi kutu koyoka ye te. Omoni kaka yo oke, balobi mwana moke abetaka mona mokolo mpe abinaka. Ntango mosusu mwana wana aza na nkunda, alingi abeta, ekoyi mpe kobinisa mama. Yo olobi te, nalingi koyoka yo te, nalingi koyoka te. Mais yoka ye, oyebi eloko nini alingi alobela yo te. Totikaka mpe bana nde moko place mpe bana baloba, totikaka mpe te bana place moko baloba. Yango na vraiment Nzambe asosolisa biso. Na makasi na biso moko tokokoka kaka te, na makasi na biso moko tokoka te, tokokoka te, po te sa Nzambe tokokoka na biso te. Ye moko alobi sanga bosala bino eloko te. Eza ya solo. Yango na bandeko, tokoki kobondela Nzambe mpona liloba oyo awuti kotia na monoko ya mokumbu na ye. Vraiment, liloba oyo epesa biso, erévéler biso makambo ebele na kati ya bomoi na biso, etalisa biso ndenge nini tokoki kotambola, etalisa biso lolenge nini tokoki kofanda na kati ya mabota, etalisa biso lolenge nini tokoki kofanda na kati ya mabala na biso, etalisa biso mpe avant kozwa décision totunaka mpe nano Nzambe. Pole mosusu tokozwaka kaka décision bongo sa kotuna Nzambe. Après, ntango ekoyindela biso, tozongi na maboko ya Nzambe, tokomi kolelela Nzambe. Bandeko, tosambela okati na sembo. Nzambe ya mawa, toke lisusu kotika maloba oyo euti kobima na nzela mowumbu na yo na maboko na yo, po te eloko moko te elobamaka liboso na yo, Nzambe abika mosaki, oplanifier yango. Soki olobaki yango mpona mabota, oyebi pokalo ndenge nini mabota na biso ekomi na mokolo ya lelo. Yango toyei kosenga no, Nzambe ya mawa, oyokela biso mawa, opesa biso mayele lolenge nini tokoki kofanda na bana na biso na ndako, opesa biso mayele ndenge tokoki kofanda mpe na mabota na biso, mpo biso moko tokokoka te. Yango tosengi na Nzambe ayokela biso mawa, atika biso na mabe te, akangola biso na mabe, alakisa biso lolenge tokoki kotambola, lolenge nini tokoki koloba, lolenge nini tokoki kofanda. Nyonso tosenga na komba Yesu Kristo mobikisi na bomoi. Tolobi gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Wana tokomi na biso na suka, tokomi na biso na suka. Nayebi te, mama Makese mpe aza occupé, nayebi te soki akoki kozala na message. Mais ngai nayebi message te. Akoki azala na bacommunication ya kopesa, mais naza na communication te. Yango tosengaka na Nzambe, tokoki kotondo Nzambe na nkombo ya Tata, na nkombo ya Mwana, na nkombo ya Molimo Mosantu. Amen, amen, amen. Toke kotika mpe bandeko na biso nyonso baza na kati ya baza na barendez-vous ya kokende na maboko ya Nzambe, oyo bazokende na administration, oyo bazokende na kosala bacourse, oyo bazokende na bisika songolo, bako na maboko ya Nzambe, abatela bango, bamituka bakomata. Vraiment, Nzambe atambola na bango elongo.